Avant nakota F Victime, nauta Papil. Nabwaka te, ezalaki soki amemi yo studio, akoti obwaki na studio. Soki studio esili, ntango ebima oyoki voix na ye moko. Kolongwa na nga nde mo babengana nga sikoyo nde nalongwe. Nabenganaki yo Bill. Ye moko atina ye maloba epai ya Liyebo, Kinzaki na Chukuma na Chukue. Bayebisa nga nayaka lisusu te. Babengana nga sikoyo seki wana transport senga transport kolongwa ti kuna ti nakoma ndako funa azala ata lokola na ba 250 to 350. Natya lokola 2500 lelo to 3000. Sikoyo nga na mobimba na nga kaka 500 esukisa nga kaka na victoire. Ndenge na ye rep nayebi ke rep esili bakozwa biso mwa laka kaka nakozwa so mwa 2000 na 500 na nga so nakomi pale 500 mwa mwa pai mwa mai banini mwa sucre obeti mwa mai ya lomo. Sikoyo oke sikoyo babengani yo oza kaka na 500 francs na poche. Akutani na Satana diable, Satana ayebisi ye soki oza mwana Nzambe bongola mabanga ekoma bilia. Yango bino b'animateur bomekaka bila Nzambe na bino te, sino lelo bokoyeba vraiment ndenge nini ete azalaka dangwe afulaka ye. Eza luya luyi, luya luya luyi. Tika sikoyo nazalaka sikoyo na eloko moko ezalaka apesa eloko moko boye nga makanisi ezali soki mopanzi na comprendre te yoki lizazo abetanga mambata. Tala sikoyo ke sportif oyo nga naza lizazo abeti nga mbata oyebi ke mafuta ematanga na responsanga yo na besoin boulot kita obuki mpeka. Kita wana avanda na omoni Athénée de Lemba. Sikoyo soki ozokita na suka po katisa pont, katisa pont na omona eloko wana nde matisaka soki etyanga méchant mabe. Ito leki ya Bill Clinton je mosusu tokutana esanga osala nini na biso ito mikolo lokola nga botuna mama osala amna yo molongo na orchestre oke place moko bobwaka wana album ebimi wapo oyo euti obimi album ebimi ese ito kuna babwaka album babwaka te nga aza wana nazonga suki bobengana ye nga. Vraiment. Ah, mais c'est étonnant, tout le monde bobengani nga sikoyo fo nasala nde nando bondela. Donc ndenge bokabwana bongo ti lelo botika kokutana na bino te? Te, tomonana apesa mbote te, fandima te. Bomonana na circonstance? Ouais, na Bandal ezalaka na Bandal. Nga nazoki tournage ya clip ya libre parcours ya Jazz 1 po place bakitisa nga na ka waseki wana likemba osakana te tayage na ya oma na koti natala boye rep bila orepete bato mosusu bazalaki ya batolotolo bato bamoni no nani yo ndeni orchestre wana nga nde naye boye na wana clip na 5 heures naye na Bandal na olala wana po 5 heures il faut nazala ya place na osala te. Sikoyo rep esili opesa prise mbote oyike na yo ma bonsoir prise atali nga mama boye bonsoir prise atali nga alongi atelemi alongi. Oamonaka te nde nabimi so aye awuti na kati alongo atiki nga libanda nasoli na banoko azongi na ake na kati ntango abimi lisusu na ye so na approche atelemi ko ye moko. Bon, eza yango normal, eza logique. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu ya pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na ga naza koya biso ndeko na ga telema tokende ko kotala na biso avis de public ndeko na gako telema tokende parce que lelo ndeko eza nde fin parce que lelo ndeko tokosepela yo moko mpe oyebi ndenge avis de public. Tobengaka bamusicien, bacomédien, ndeko koma. Avis du public. Didier Masuki. Avis du public. Chez Didier Masuki. Avis du public. Didier Masuki. Avis du public. Mbote na bino, bandeko balandi émission Avis du public. Napesi bino bambote esika bozali. Babonne année, babonne année, bameilleurs vœux. Continuer toujours parce que toza nano na janvier. Napesi merci mingi na Nzambe parce que tolaka kolamuka, eza habitude te. Nzambe abateli biso lelo, topesi ye merci. Merci na Didier Masuki, oza na mandefa pembe, notre boss, napesi yo mbote. Et puis na mama na biso super lelo Anita na bana nyonso, napesi bino bambote. Merci beaucoup. Wana na nsima caméra namoni Dieudonné Okita, ye moto aza assuré vraiment régie, esimbami na maboko na ye. Soki bomona babili kitoko, c'est grâce ya Dieudonné Okita. Napesi mbote na équipe mobimba ya Avis du public. Bos'abonner vraiment na chaîne na biso Avis du public TV, bos'abonner vraiment, ekozala bien. Lelo vraiment naza na esengo makasi ya koyamba moko ya baanimateur. Donc nayebi ke aza vraiment trop télé te, visibilité vraiment, c'est comme ça kima yango, mais lelo vraiment asali biso grâce, toloba, parce que c'est pas donné à tout le monde. Soki obengi mutu azwa, surtout que déjà na bato afali quoi, eza vraiment un peu pasi par rapport, mais ye andimi quand même koyamba biso et puis tosala na ye émission. Vraiment merci beaucoup. Eza Paolo Standard, oyo aza vraiment animateur na groupe ya Fally Ipupa na kati ya F Victime. Vraiment merci beaucoup. Bonjour Paolo. Ouais, bonjour Matani Kala. Kala vraiment makasi. Nasepeli komona, esalinga bien. Ndeni bapeti? Baza bien. Natuna bango so ata liboso ya caméra. Non, problème eza te, baza bien. Bonne année, bonne année, toza na. Pareillement, vraiment. Merci beaucoup. Toza na mwa page noire, tokoloba. Paolo aza natif ya Lemba, aza Lemba Tek. Ouais, vrai Lemba Tek, né grandi oma na Lemba. Vraiment alemba te. Donc abandi musique na ye, donc ntango azalaki déjà mwana moke, toloba sentiment wana ya musique, envie wana ya musique. Musique ezalaka don mpona moto nyonso, mais po ekozala don mpo ozwa mpe goût wana. Ye abandaki wana Lemba. Na Lemba toza na disparition vraiment ya Ndakumunda Newman. Nayebi te message wana, ntango oyokaki yango, ozalaki na Poto, ozalaki na Kinshasa, ekomelaki yo, ekomelaki yo wapi? Et puis oyokaki ndenge nini ntango omoni ke Newman atiki biso, akei? Soki bato motu lokuta mabe azosepela na liwa ya motu, seka aza motu te. Donc ye faut aluka place mosusu akoke kovanda, quel que soit bapete ya pauvre président Dakumuda Newman, pasteur Christian Kimbukusu, mpo ye alongwaki déjà na rang na biso ya musique na bamusicien mpe kaka ndenge baolela ebele. Donc bacourage na bandeko na ngai nyonso ala vignora oyo bazorépéter mpona makambo ya matanga président Dakumuda. Ouais, bacollègue tout baza bazotravaille, bacollègue oyo tout bazalaka na président Dakumuda bazotravaille mpona makambo ya matanga na nde. Bakunda pasteur, parce que déjà azalaki, akomaki déjà na ngambo mosusu, akomaki déjà mosali ya Nzambe. Bapasteur nde bazwi plus organisation. Balobi ke bamusicien bakoya bolela bango na ndenge ya bino ya camarade na bino nde bozalaki, mais biso tozolela ye, corps de Christ nde tozolela ye. Bon, wana nayebi te. Bon, eza kaka likambo ya organisation, bakoyeba ndenge osola. Ezala côté ya bapasteur, ezala côté ya biso bamusicien, to biso nyonso toza bahumain. Donc moto oyo tozolela azalaki na ngambo na biso, aza mpe na ngambo na bango. Donc bato baotala te ke o aza pasteur asali boye te. Na minute baomotala ke Dakumuda Newman oyo asepelisaka biso na balan 2000 ti atiki biso, bato mosusu baotala soki lelo na bongo wana eza grâce ya pasteur Christian. Donc bato wana nyonso baza na droit kolela ye quand même. Eza te ke oyo bapasteur bazwaka bani te. Ata bapasteur bazwi, bayebi ke oyo akufi aza humain, azalaki na bato, bato banda kolinga ye, banini bakotikela bato nyonso ta ya kolela pasteur te. Nga na relation na ye. Oh, c'est vrai ça? Otikala jamais koleka ta na nzela ya Dakumunda? Te. Ah bon? Ouais. Oh, nga nakanisi kuta mosusu Paolo walemba te, nyonso mosusu alela, parce que bana lemba presque mingi baleka na nzela ya Dakumunda. Te, nga alingaka te. Nga na ntango nazokola, naosepela kobeta bamusike na nga. Nalobaka nakobeta na orchestre moko te ya Lemba. Pourquoi? Bon, na ndako mwana tozalaki trop limite, olongi kaka na kiliji, oke répétition na super. Vraiment. Donc naomona lokola naza limité. Limité quoi. Donc yo, vision na déjà ezalaki nazala libanda, donc libanda. Yango Lemba. Oke banda okimaki, oke banda, toloba. C'est musique babon, nakoyeba ndenge azalaki na fanatique ya Fally Ipupa. Depuis na 1997 98, on ye na talala tan alekaka na TVC koma Fally Ipupa, champion d'Afrique et de Caraïbes. Donc balekaka TV, bazalaka trois personnes wana, c'est wana chaîne ya moko ya OZRT. Vraiment, toza mpe na disparition ya Pecos oyo azalaki Pa Pecos, batteur. Ouais. Na pa Pecos azalaki batteur na Quartier Latin. Ouais. Mais ya des rumeurs oyo ezocircule bika ya Kinshasa, mokili yango nde ekendaka na maloba, makambo ebele ebele. Tomonaki abelaki, ali amemaki ye na Poto, azwaki basoin oyo akokaki kozwa, mais na mokano na biso te, na mokano na Nzambe, Nzambe adécide azwa ye. Mais ya des gens bazoloba ke non, Fally Ipupa amemi ye na Poto, ake kuna, ake lisusu na concert obetaki, ake kobetisa ye lisusu ngonga et tout, et puis aya kosala réfugié. Eza mama ebele ebele eloba. Yo loko vraiment ozalaki mpe kuna, j'espère ozalaki kuna, oyebi mpo oza mwana ndako. Qu'est-ce qui s'est passé? Est ce que makambo bazoloba na, c'est vrai ou bien c'est pas vrai? Matani, omoni nde oza soki moto alingaka yo te, ata mboka mobimba eza na mai te, mais yo okoti mai na mboka, balobaka eza yo te. Ocomprendre? Na comprendre. Donc Pape ekosa molimo ne pema na kimia. Bacondoléance na nga na famille na ye biologique mobimba, na bana na ye e na bacollègue ne oyo bazalaka na ye plus na Quartier Latin. Na présente bacondoléance na nga na bango nyonso. Eloko na koloba kaka yango wana wana, eloko te naloba po oyo ye kuta azosala boye, ye kuta azosala boye te. Bon, moto asi akei, se tobandi kosala bapalable awa, donc échange nango na eloko te, aolamuka te, aosala eloko te, eza volonté ya Nzambe. Eza volonté ya Nzambe. Kaka nde olobi, ba obsèque na ye ezoza nde nini? Rapatriement ya corps euta Poto eya awa? Corps eyaki déjà. Oui, eyaki déjà. Nani yango azwi ba banini wana, charge wana nyonso ya matanga? C'est Fally Ipupa ou bien la famille? Et malheureusement, je fais pas du parti, je fais pas de la famille na bato tu bazosala ba banini, makambo oyo etali ya matanga. Donc nayebi te. Nga koloba ata mosusu ke po prise asali une grande partie, nakoloba ke prise moto azwi charge nango. Jo mo boye mpe kuna atia 100 $, nakomoloba: "Ah, mais nde nini joki olobaka te Fally moto asali nini?" Na mpe 100 $ nange. Bon, na matanga mpe ezalaka motu moko te oyo atie, eza lokola babenga ngo nini, cotisation toloba. Po prise azalaki, prise assiste ntango azobela, baki oyo abeli, assiste ntina bahôpital. Ntango akufi, atiki ye te, azalaki na ye. Jour asuka, basalaki veillée mortelle na mikili, omonake prise alalaki mpe wana. Lobi nango corps eyekini, non, assiste ti na batemps suka. Neti veillée mortelle eza na Kini, eza lundi lobi le 27. Oui. Ouais, le 28 nde jour enterrement, bato bakutana na hôpital ya Cinquantenaire po bakende barendre ba dernier hommage. Matanga seki ekutaki na Kinshasa mpe ezalaki libanda mboka? Matanga ya Ya Sege Mignon. Ya Sergin, ntango akufi, so oza na Poto. Ok, après ntango boye namonaki, je sais pas, aza batteur, je pense, ya bino, namonaki na Nécropole. Ok. Wamadroma ani. Donc namonaki, en tout cas esalaki bien, esalaki bien. Mais après ça Aza président badrumer. Oui, aza président badrumer. Arno Maduma aza drummer, Frank Kapaya mpe aza drummer. Donc nde baza wana, département na bango nde ezwi problème. Neti biso mpe towana département, biso mpe toyei na problème, to perdre avec Dudu. Toperdre Ive Dudu, toperdre Ive nono. Département na biso mpe toyaki na problème ya bango. Omoni drummer neti ngai na ovanda mpe, nazwi micro, nake na tombe, na bandi obwaka, mais eza département na biso te. Département so eza ve Dudu, ndenge ve Dudu ake. Mais lokola musicien nyonso, lokola Congolais nyonso aza, à part kozala na badépartement, à part kozalaki, azalaki boye, lokola na ndenge nyonso, na sens général tokoloba azalaki musicien. Est ce que vous avez eu le temps? Bien sûr ozalaki te, mais après tomonaki mpe moninga akendaki tout personnellement. Est ce que bozalaki déjà na barelation ya famille na ye? Non? Na Serge? Na Sege Mignon. Te. Nga ayebi ye, ye abanda kobeta déjà avant nga, azalaki na palais, naye mpe kobeta, naye kozala vraiment na relation te. Merci beaucoup, Edingwe Paza et biso. En tout cas, 2024, vraiment. Et puis, Edingwe akufi na 2025 te? Non, Edingwe akufi na Après bafête. Après bafête, hein? Ouais. Donc, 2024, vraiment, toleki yango na badisparition ebele ebele na comme na théâtre, na musique, vraiment na ebele ebele. Edingwe lelo aza tatiki biso. Mais il y a des gens, bapasteur mingi Kinshasa bakenda kuna, bakisi kuna, donc makambo ezobima. Bon, na Kinshasa so moto akufi. Yo nayebisi yo, soki moto alingaka yo te, ata yo moto, mboka eza désert, ata yo moto otie mai eyeba, omona ke yo moto osali effort, mai ekota, balobaka eza yo te, eza volonté ya Nzambe. Abi bato ebele mpe balekaleka epai Edingwe kozwa bakisi, bapasteur bino mpe batalaku bolekaleka. Palosaleka. Oleka mpe Edingwe te? Terrain. Soki oleka wapi? Nayebi viedi, nayebi grand frère na nga mona, napesi ye bambote ebele, na représente bacondoléance na baquartier nyonso ya ocommandement, baquartier nyonso ya ville ya Kinshasa, mpo bauti kobungisa icône ya catch, Edingwe, moto na ngenge oyo mo alobaka "la locomotive qui fume". Donc bacourage ebele na vie na nga, Armand Lingamo Apoli ya Lumusu, champion Bijou Kinzambo ete champion loboko 5 chantier. Donc ocomprendre pas nini otelema Edingwe mpe ntango naoloba Edingwe, namoni mama oyo alingi mpona yebi ke yo na ngai. Tomoni ata moko boye bakomosa théâtre, nga wana naolanda biso chaque samedi yaki na Biso TV. Nga mpe na joueur wana mpe na bapièce wana. Yango naoloba te, okomi nayeba te kaka wana soki ezalaki ndenge otiaki pause nde ezalaki ndenge. Te, eza pause te, eza te mpo ye moko vi akomaka bafilm nde akomi bascénario na ye. Sikoyo ti asali casting, akaboli na bato, ezanga sikoyo mutu moko. Sikoyo na mutu wana moko amona ke naki kozwa mutu libanda na futela po aya otourne, to nakozwa mpe kaka pesi na ngai oyo nazwi la wana na tie atourne. Soki napesi explication asa po asalisanga barépétition théâtre. Ngai banda olanda bino vraiment chaque samedi 20 heures na Biso TV, na banda olanda bino fort, mais Paola comme si na théâtre atiki wana, ozalaki no epa Fally te? Nazalaka kaka. Wana ozalaka epa Fally? Ngai banda oya ma na ye, soki tableau olongwele na ye kaka, na longwele mwa 3 4 tableau, 5 tableau, na continue kosala mama. Non, vraiment, sans vous flatter, wana osala yango bien, wana comprendre te. Et puis barole wana opesa vraiment, on dirait yebeka bitika napesa rôle lokola tiki rôle bon akasa kotiaki pause, mais lokola ezalaki. Ye mwa banda Armalingo mwa Poli ya Lumusu. Wana mavie na ye. Le superlatif absolu. Omoni vie ayebisanga, abi na nga: "Oza artiste, kose limite kaka te ke artiste musicien, donc faut zwa ki art nyonso okotisa na." Donc kozala polyvalent. Namoni ntango avandaki, nataki mpe azali mpe na raison, naomokota banini na joue joue na bapièce na. Donc esila nango ndeka ojoue epai ya Lumusu, esila nango? Na place mosusu na joue te. À part ye na mosusu, place mosusu na joue te. Vraiment, à part epa kozala epa Fally, oleka déjà na orchestre moko? Naleka babile, orchestre ebele naleka, babile. Ok, epa bile oleka? Avant nakota S Victime, nauta pa bile. Mais oyebi ke ozala mpe na batike na ye? Na Spawn. Ozala vraiment na batike, donc nakoloba nani, so moto ayebi te alobaka o Bill. C'est un Moluba, moi aussi Moluba. Ebale tozoboya. Non, eza timbre. So olandeli, la plupart ya Baluba, ata baoyo bayembaka na église ya baposto, so olandeli baaccent na bango, ata obotami na Kina, ata osali accent wana, ezangaka te wana sikoyo ndeki Moluba. Epa Bill osalaki combien de temps? 3 ans. 3 ans. Mwa morceau moko boye oyo eloko na yo moko boye? Nabwaka te. Obwaka te? Nabwaka te. Ezali so bamemi o studio, okoti, obwaki na studio, so studio si ntango oyebima, oki voix na ye moko. Ah bon, pourquoi ça? Bon, eza musique, eza loye parce que biloko wana esala bien, yango mpe esala eke epousse to tosalasala baplan. Osali 3 ans, s'il vous plaît papa, osali 3 ans epai ya Bill na studio, qui ont enregistré son, et après ce son ebimi, son na oyo eza te? Voix na oyo eza te? Eza logique. Mais ofandi ka wana pendant 3 ans? Ouais, nafandi wana 3 ans. Wana mpe kofuta? Kolongwa na nga nde mo babengananga sikoyo nde na longwe. Nabenganaki Bill? Ye moko atina ye maloba epai ya Liyebo, Kinzaki na Chukuma na Chukue. Bayebisa nga nayaka lisusu te. Wana ma campagne kote ya pa ba Alino le Boga. Na kote ya moi kote mwana Nsemi ata ozo. Babengana nga sikoyo seki wana transport senga transport kolongwa ti kuna ti nakoma ndako funa azala ata lokola na ba ba 250 to 350. Natya lokola 2500 lelo to 3000. Wana po ozonga Lemba. Sikoyo nga na mobimba na nga kaka 500 esukisa nga kaka na victoire. Ndenge na ye rep nayebi ke rep esili bakotia biso mwa lara kaka nakozwa so mwa 2000 na 500 na nga so nakomi pale 500 mwa mwa pai mwa mai banini mwa sucre obeti mwa mai ya lobo. Sikoyo oke sikoyo babengani yo oza kaka na 500 francs na poche. Mais c'est grave. Quand okotaki, okotaki, osignaki contrat, ezalaki par contrat, ou bien ezalaki kaka verbalement, po babimiso. Musique ya Congo, temps wana ezalaki ma plus ba contrat te, tobanda oya ba test. Ok. Mais c'est grave. 3 ans. Ouais, naya ku test te. Nayaka kotala concert ane na Super. Na Super Lemba. Na Super Lemba wana. Place ekoma SK. SK, oui. Ezalaka na stade nini mo ezalaka ezalaka Aigle Royal. Ezalaka na salle de fête na supermarché. Ok. Nde sikoyo bazwa sikoyo sortie officielle nango. Babengaka Darumuda na Bill. Ok. Darumuda abeti liboso. Non, Bill moto abeta liboso. Ntango asilisi, ntango abeta nga na ye. Nayokuta akomi na basuka. Nagangi na bi nga nakomi kaka sikoyo. Asinga oyo oyaka. Wana Bill moto abengi. Ok. Donc rencontre na bino ebanda à partir ya wana. Ok. Nde na yo omata na podium. Bon, azalaki oma na podium te, batiaki nini na se. Bete mur moko ezalaki wana, ye atelemi sikoyo likolo ya mur wana. Ngai mpe na ye natelemi likolo ya mur wana. Azwi micro apesi ngai ntinga bwaka na obwaro. Ya bona bwaka. Tango mwana Nzambe amataki kuna na ngomba Gologota, akutani na Satana diable. Satana ayebisi ye, soki oza mwana Nzambe bongola mabanga ekoma bilia. Yango bino b'animateur bomekaka bila Nzambe na bino te. Sinon lelo bokoyeba vraiment ndenge nini ete azalaka dangwe afulaka ye. Eza luya luyi, luya luya luyi, eza luya lwa Nzambe vraiment eza luya luyi. Ah, eza luya lwa Nzambe vraiment eza luya luyi. Sikoyo atina babonga pata na boka bi ah. Ye moko ayoki yo déjà na ba timbre na. Abi ah, omoni nde toza boye koto eh. Na commune au grand animateur ye. Vraiment. Eh, bolobi nini nazwa ye zwa ye bon ndenge aza boye akoti mouvement. Na okotaka bongo. Na okota bongo. Nde sikoyo Lizarazu nakomoka esiko koluka Lizarazu. Lizarazu. Lizara tokomokei na ye sikoyo Lizarazu sikoyo abanda kotravaille nga babiloko mosusu ya bile. Aotravaille nga sikoyo nazalaka sikoyo na eloko moko ezalaka apesa eloko moko boye nga makanisi ezali soki mopanzi na comprendre te yoki Lizarazu abetanga mama mbata. Natala sikoyo ke sportif oyo nga naza Lizarazu abeti nga mbata oyebi ke mafuta ematanga na respect nga yo na besoin boulot kita obuki mpeka kita wana avanda na omoni Athénée de Lemba sikoyo soki ozokita na suka po katisa pont lobo bon lobo okende lobo bakote wana nazwa mambata mafuta wamemata ngai nawamelongo esengeli nanga yo nga mpenza boulot ti vanda kaka nini omoni après après 2 jours après mbatani wana nandose lisusu ete namonaka te oza biso bien aza kutu quelque part a quelque part akoma no prière bayebisa nga aza quelque part apa na moko na omona eloko wana nde matisaka so etyanga méchant mabe. Donc otikala mauvais souvenir ya Lizakazu? Bon te, mauvais souvenir te, eza parmi babiloko oyo na Ba étape wana ye kutu asala boye mpe bakinzaki makambo basala oye concert baokabola polo me bopesa yo polo ah! Bandimi bapesa fanatique polo mpe bapesi yo musicien te. Banda étouffe yo oh. Donc eloko ya Nzambe, moto aza na étoile, ata ba étouffe yo, donc lelo ta lelo oyo oza pa Fally Ipupa. Naza banda oloba liboso, banda ovanda nayeba ku ito leki ya Bill Clinton. Je mosusu tokutana esanga osala nini na biso to mokolo lokola nga botuna mama osala amna yo molongo na orchestre oke place mo bobwaka wana te, album ebimi wapa oyo euti obimi, album ebimi soki te eseki to kuna babwaka album babwaka te, nga aza wana nazonga suki bobengana ye nga. Vraiment. Ah, mais c'est étonnant que moi, bobengani nga sikoyo fo nasala nde nando bondela. Donc ndenge bokabola bongo ti lelo botika kokutana na bili te? Te, tomonana, napesa mbote te, fandima te. Bomonana na circonstance? Ouais, na Bandal ezalaka na Bandal. Nga nazoki tournage ya clip ya Libre Parcours ya Diez 1 po place bakitisanga na ka waseki wana likemba osakana te tayage na ya ma na koti natala boye repa bila orépété. Bato mosusu bazalaki ya batolotolo, bato bamoni no nani yo ndeni orchestre wana. Nga nde naye boye na wana clip na 5 heures naye na Bandal na olala wa po 5 heures il faut nazala ya place na osala clip. Siko irep esili, ke opesa prise mbote oyike na ya ma bonsoir prise, atali nga mama boye bonsoir prise, atali nga alongo atelemi alongo. Oamonaka te nde nabimi so aye awuti na kati alongo atiki nga libanda, nasoli na banoko azongi na ake na kati. Ntango abimi lisusu na ye so na approche atelemi ko ye moko. Bon, eza yango normal, eza logique. Ah, c'est ça donc, mais ngai ezo eloko ekamwaka 3 ans chez Bill toyoka yo te. Nga kutu personnellement, mpo na ngai mosusu nayebi ke soit bon à part epa Fally toloba koyemba mo epa à part epa Bill olenga su wapi? Nabete pa Lola Mwana. Nabeta pa ve mo bauti odaye na Kenya boye bage bagino bacondoléance na famille na ye, ye moto anga amema soki okenya nga na boya sikoyo. Donc ekomaki ya kowelela entre Golbert na nga nde nga na profitaki nabai natikala na nga na babima na Kini yango nabima pa Elmara. Vraiment. Okota na F Victime epa Fally nde nini? Na 2012. Na 2012. Ouais, babengani nga vendredi, samedi nasali test kuna. Babengani yo epa Bill vendredi. Nde atindaki bato wana banani baobi cukuma ye cukuri banani bababengana Kinzaki yebo. Bayeba bayesi oke master fanda mpe ezala bikoya yo yo osali mpo ezala bayo oyaka. Wana mpo ezali me bango mpo bayo opesa yo. Te, na akomi kutu. Ah, na nakomi te. Na bandi ozela ye azoya te, nabengi vie na nga te yomosu ah veta babengani ngai nazonga vie na na 500 francs na poche abi na nga zwa victoire so ozwi victoire kotanga okóma na super obenga na obimana na fu. Wana bamoto ezalaki? Te, moto te, nazwi kaka car normal, namati mpe na car receveur yango kuta wana okita esanga noko tonga te na car nango wana lar te nabia nayeba ete naozwa lar na opesa abi boso tokuta moto yango te na bolingo asanga neti niongo akanga ngai bato yanga baya no nga ondima te toseki na biso wana tie epela na koti. Okota F Victime nde nini? Nasala test na Fikini. Osala test na Fikini yo moko ka botika? Ouais, nauti kuna babengani na ntango naozonga na matina na mutuka nde na fraudaki wana nazoya kasi naye ofuta mbongo na sika na lawa te nde na fraudaki wana na ye puso eti wana apeka bonga na okende lisusu te mutuka ekufi abopianga balawa ndambo nga bakangi ngai kasi bakangi ngai nde na va na ye natala namona babanderole Kofi vendredi, Fally samedi. Vendredi onga nauta ye repo wana Fally samedi, dimanche Bill nde sikoyo na ye okota na ye wana esiki na ave nga asala te solo epa Fally te petisanga toluka nanu toke tokona nao te toluka nao Bill tosola ese rêve nga babengani nga naoki oluka nabondela nini nasali eloko te nga nakei tobenga nao vie tai nde tobenga vie tai vie tai mpe abi ah po ezala na besoin osesa bato bateste te mais lokola conseil eza na Fikini naya nanu. Nde soki olobi nango mpe ntango na ye na koti nataka bata bateste babandi omata. Lizara lizara oyo ya joueur oyo abeta na Vita, ye moto atia nga na moto azaza, atie nga na moto amati nga. Alain Swago aza na miki, ye moto asimba nga, abendi nga likolo ya podium. Omati. Na mata, tomata plus de 30 personnes, mais bazwaka nga moko. Vraiment, eza grâce. Osalaki nini? Ntango omataki, osalaki nzembo nini? Oyembaki, obwakaki? Nabwakaki nanga boye, ebwakama mpe na port. Ntango nakoti, bapesi nga micro, nasali na balance ya micro. Après na reprise, baboma nanu musique po bayoka makambo nga na osala. Après balanda nga, soki batie na kokota na nga, me nakopesa makambo nde naocalculer te. Ayebisi bango badose po bawario na se baoganga yo yo basalaka baji wana te. Bon, lokola nayebaki baoloba kaka bongo, nga nakumbi bango te, nakitika motu liboso ya poese nde po ezali ovanda abi boyoki ndenge alobi ti bodose badose nde na yo obanda mbanda kidinda moye putaka mpokokama ndo nanga sinjaka munono benfro benfro sambilanga nsodia nsodiaka mwangi tuimbile ya soni tene yaimba itala tulidima tui bayesamala mote moye nku bwabe bwanga bwanga bwaule bwanga bwange bwamini bokogogo bwanga bwange bwamini bwamini alenu jiji bombo shuka panshe kumadoda alenu jiji bombo shuka panshe jibombo bombo shuka panshe nu jiji bombo shuka panshe kumado oh oyo Fally abokolaka bana. Tyson abinisaka mboka, beta mindule, bamwela bandimi kobina po jibombo shuka panshe mikolo bato oza koka te lima obina. Vraiment, bravo, bravo. En tout cas, wana cri wana eza kiluba. Ouais. Elakisi nini? Ata oza koka telema. Non, oyo ebandeli ebandeli wana. Te, wana eza wana asanisa nauta wana, nauta Kikwiti direct, nakenda Bandundu na ye, nazwi yango na Baluba basangisi, balobaka ba banoko ti yango nasangisi yango, nabalisa. Bango, balisi bango. Parce que Fally après ntango osali bongo. Na biso yanga yo omoni bato nyonso baza soki baboyi yo, nga nazwi yo. Ah bon? Yo oke kuna te, telema a nde nakota mo nayoka bien na temi wasi oyo nalati kete mwa mokie na makolo ezoswa, donc ezoswa siko mpe mosapi no asuki enyokolanga okete nalati soki eza su mokie, nalongoli langete, natie lokolo ekoti kaka mpo na oke teste naa na eloko te. Natelemi wana na kwa wana, bazebukaka nde oya bazwi bacontact, ovanda wapi? Navanda na Lemba. Oyebi esika torepetaka na bi te? Oyebi nani na orchestre te? Nayebi Vetai. Ok, Tyson zwa ye oyo ali na répétition. Vetai mpe akenda, azodirige nga kaka tiombo tiombo ntina se retrouva na Gamali. Ah, vraiment, parcours eza molai vie ya mwana mobali. Vraiment, wana bozolanda biso, vraiment, vie ya mwana mobali eza mpasi. Lelo oyo sikoyo epa Fally, depuis 2012 osali déjà. Nayoki 13 ans. Ba 13 ans epa Fally, fidélité makasi. Ya osakana te. En tout cas. Ota osali, osali na ba 11 ans et demi, okendaka nulle part. Ata orchestre ebeta na kinkolo, okee te. Wana orchestre nani? Kaka pa Fally. Ah ok, pa Fally, donc ozalaki kaka na Maluku, okee te. Donc okembaki mpe. Esala ndenge osali 11 ans oyo okendaka? Nulle part. Nulle part. Baconcert ya Kinshasa obeta ya otanga. Après ce que eloko nini esalaki ke oconvaincre Fally lelo ke komiko? Ayebi ke prese ndenge aza wana, soki ovai na orchestre, ye okanisa neti ayebi te kozalaka, mais nzoka ayebi ozalaka, ayebi capacité na yo, ayebi valeur ya bato tu, ayebi. Sikoyo ntango ozala bongo, olinga olinga te, se ngonga nde eti omata. So na 11 ans oyo osali avant bandeko voyage? Mais nabwaka baalbum. Obwakaka mpe, mais pourquoi? Po nini? Donc oza kaka wana, mais Bon, nakutaka 12 animateurs, nga na ya lokola 13e. 13e. So na 13e wana na orchestre nde tozala na anciennité contact. Ok, c'est ça, et contact. Donc lokola anciennité ezocompte, nga nazalaki moto asuka oyo nayaki. Bato oyo bazalaki liboso na ngai fo bazwi wana, so bamisusu baokita na vie fo biso ozalaka lokola fusée. Soki ekomi place moko, okiti, kocalculer te kozonga su na fusée mpo mata ocontinue nzela. Donc soki okite, fusée eleki, yebaki ezonga su te. Okuta banani na 13 wana? Okuta banani? Trois frères na nga na toa na bango Dubai, Babi, Identité. Identité. Nakuta Kabuya, nakuta Boussole, nakuta Y, nakuta Ordinateur, nakuta Chanda. Nakuta Tramortina, nakuta Y. Bango nyonso baza ti lelo? À part Kabuya. Te, totikalaka te. Botikalaka sur 13, botikalaka 4. Totikalaka 4. Totikala Dubai, babi identité na nga. Okay. Po bato wana nyonso mpe oyo baza liboso na nga, bango nyonso nakuta bango. Sikoyo na département animation nde tozala na tozalaka mpe na toza na département moko, mais ya lokola deux départements. Au côté ya baidentité ya bato bavoya ne presque année moko, mais ye aza na avance ya 3 mois ou 4 mois boye. Ye aya mwa liboso na nga, mais na département nde ezalaki polele. Bon, avandi, asali nzela na ye. Nga sikoyo na ye nayokuta na département na nga ta mopikwa banoko. Ntina oyo oyo vraiment yo moko osali te, oyo vraiment nasala yango bien, parce que moto nyonso azali Nionga mwa lokutama, basala nyonso, nasala yango. Donc nyonso osala eza oyo esalaki vraiment obima lisusu, eza nini? Oui, nyonso ekozala nango bien, mais moi différence ezalaka ya nde tobotema na Ezalaka ta déjà bana na banda oboka. Donc eloko moko obeta yo moko mwasi, ofandi, obi a te, oyo vraiment nasala yango bien. Oui, nyonso ekozala bien, tozala na famille, mwana liboso azali, ya suka azali, mais oyebi ke oyo mwana liboso. Te, nalaka sikoyo na cri moko boye na nda olinga, mais cri wana ebima te po bayiba yango. Ezalaka parmi bato wana kude ayebisanga noko moko akenda test na akenda anda abeta na orchestre moko, orchestre ya ouais, kombo na nda oluka nde kombo orchestre nde ekima yango wana, nde ekimenga. Ekimaki yo? Naza motu, naza machine te. Te, eza logique, nalobi te na ndenge afo moi teke na oluka kombo orchestre loko olobi na ngai Jet Set te. Paolo. Sikoyo nalobi yango te, bafola yo na nsima kamera, nalobi te. Kombo ya Jet Set ekima yo? Naza motu te. Nga sikoyo moi soki ntango yo olobi Jet Set boye, nga na motu nange banda oya G20. Jésus Christ. Tandis que G20 eza basupermarché, ocomprendre? Eza sikoyo eloko ebanda ocompliquer ngaka, yango eza nga na ndenge afo te. Okanisa nango na ndenge afo te. Noko wana nde sikoyo ayaka azwa. Bawario yo sikoyo obosana ke obosana na komba Ferre, obosana. Te, nalobi teke nabosani kombo. Oluka. Nde kombo ya groupe, po ye akenda ete c'est pas na mpa mutu te, na groupe. Ok, mais mokolo groupe c'est Ferre. Kasi nde groupe nde na tondo obeta masolo. Ah, na groupe, hein. Mais quand on voit Jet Set, on va directement faire Problème eza te. Bon, ça va vraiment, en tout cas Paolo Sanda. Nde masala nazwa cri nakenda nango, mais cri wana ezalaka, nazalaka na problème moko ekwelanga, ezalaka copine nanga mona, azalaka naza mpe ndoi na. Ok, Tania, nayebi. Oyoka lisolo ngakende so série wana soki ezopela, baproblème oyo eyaka esokanga ti esalisanga cri wana. Nalingaka vraiment nabwaka cri yango, mais malheureusement. Okobwakela bato mpe bayoka. Ezalaka nango eza pima ye Nzambe, eza pima ye ezosalanga pilipili, Nzambe eza pima ye. Tika Fally ape mama wau, abeti beti beti mingi dikapa, bato engo yango asalisali mpe mingi fierita Kongo, eza pima ye. Bakoluka ventilateur ezwa mopepe, eza pima ye. Okomi na niveau kobotolanga tiombo, nayoki pima ye. Paolo Standare babwakisa ye, akoma na ye nde ya olele ngoya o. Soki akoma kotrengale nyonso na pete ya olele ngoya, nazoyoka ngo pilipili, Nzambe eza pima ye. Chanyala compra abwakisa ngai, nakoma na ngai nde ya olele ngoya o. Moseri wana akatala te, nandabwaka na baémission. Ah ok, nde ayibi soki ntango place yo tie komba Fally, yo tie komba Ferre. Nayebi te. Nga soko malheureusement ezalaka so oyibi eloko na nga, pasango oyibi nga, mais eza nango secret. Ah ok, ye moko oyebi nde olambaka. Mais eza eloko na ngai, eza œuvre d'esprit. C'est ça. Il faut opia ata symbole ata ya 100 francs wana, nayebi ke nga moko natekeli yo. Parce yo ozwi elo œuvre d'esprit nango te, nango mpe otravaille. Eza mpe bato bayotekela po. Te, na nasomba. Nanu te, donc nyonso eza ba œuvre. Non, non, nasomba. Soki nakomi na étape ya osomba, na osomba, mais na temps oyo naosala, naosala. Osali déjà obi 12 ans. Non. 12 ans epa Fally Ipupa. Ouais. Apport na yo na kati ya groupe ya Fally Ipupa na F eza nini? Na département na ngai, département na ngai ya animation, na mema, naza parmi baanimateur oyo bayaka na cri na danse. Ok, oye na cri, oye mpe na danse, ok. So kovanda mpe boye mpe cri ekozala mpe te, ekomi ke no bwana moyo ozobeta place na danse mo boye, yo mpo oza mpe na danse otie. Donc osala boulot na yo nga ma po ezali te jo oyo soki tokangeli na kati ya studio, totie musique ebeta, tokangeli na studio na ntongo, toyebi te bafungole ba 18 heures, tozwa baplan ya kosakana te po ezayebi. Vraiment, lelo tokomi na monde, makambo ekende ndenge ezokendele, bafan nde mpe baotiaka mpe bino na baerreur, baconflit inutile. Lelo toza na monde, tovivre monde ya bawarrior na bagaulois. C'est logique. Donc mama mpe na ndako akozala warrior, oza gaulois? Mare na nga. Na kati ya famille, parce que yo oza epa Fally Ipupa, oza mpe na bagaulois na kati ya famille na bino, na kati ya famille na ndako, bagaulois mpe bazali oyo batelemela Fally Ipupa? Tout le monde aza warrior. Bazalaka déjà bawarrior mpe bakomi bawarrior parce que yo oza? Te, tout le monde aza warrior. Na famille? Tout le monde, tout le monde na mokili aza warrior. Paulo Sanda, tout le monde aza warrior na ndenge, parce que toza na Ferre Gola azali, Kofi azali, Wenge, tout, tout, donc tout le monde aza. Nyonso olobi na boyi te na bino, tout le monde aza warrior. Prouve biso pourquoi bato nyonso baza bawarrior. Prouve biso pourquoi bato nyonso baza bawarrior, parce que toza na bamusicien oyo baza na bafani na bango, bato bawarrior bazali. Okolimbisa nga na opose question moko, réponse ekouta na kati wana so okolinga. Bon, malheureusement okopose nga question te, mais nayokaka quand même, nayoka. Oyoka te, ndima kaka na pose oyo. Nga baquestion eza ya ngai, baréponse eza yo, mais yo loba non msi na. Siko kosalaka fo nayebisa bino bongo, tozosolola oyo. Ngani naza censé ya pose baquestion. Donc nga kootuna te. Bon, soit information par exemple, kotuna information moko boye, moi nde tobosana jet set na rappeler mbala moko. Likambo te, mais ezalaka mpe bongo, nga mpe na kotuna question esala. Komba Ferre Gola, nazongisi yo mbala mona. Problème te, nga mpe na kotuna question esala nango. Bon, loba nanu, mais nayebi façon ya répondre, nayokaka question yango ekozongilaka ye mo question. Tania. Oui. Nayebi soki tout le monde aza wana. Prouve biso. Yebisa ngai lelo, so eza na musicien moko na Congo bato nyonso baocalculer baboycotter, eza na? Bamusicien baza ebele. Nabi moko oyo baoluka, so otali komona ke clan oyo, clan oyo, clan oyo, clan oyo, clan oyo, clan oyo, ata bato nyonso ya clan te, mais eza na moto moko awuti na clan oyo azo attaquer, oyo awuti na clan oyo azo attaquer, oyo na clan azo attaquer. Donc moto awuti na clan oyo enge attaquer oyo, moto awuti na pa Kofi attaquer oyo, moto awuti boye, moto awuti, bazo attaquer kaka motu moko. Mais pourquoi bao attaquer kaka motu wana? Yango natuni, kasi oyebi te, oyebi ke eza na motu moko baattaquaki te. Bon, bato baza ebele, tomona mpe Héritier Watanabe baattaquaka ye, to Ferre Gola baza attaqué, Fally aza attaqué, Kofi aza attaqué, bamusicien presque nyonso, parce que tomona déjà. Nyonso olobi wana na boyi te, bato nyonso baza na bango attaqué. Mais ngai nayebisi yo, toza na baclan. So calcule, eza na motu moko boye atelema place moko boye, eza soki 4 clan, soki 3 clan, soki combien eza na baclan wana nyonso, eza wana, eza na, nalobi bato nyonso te ya clan bazo attaquer kaka motu moko. Au moins ata mosusu moto ya clan oyo, ya clan oyo, ya clan oyo, ya clan oyo, ta mosusu mibale to moko awa to trois kote oyo, bango to bazo attaquer sikoyo jo moko atelemi wana. Jango eza nani? Pourquoi mpe kaka bato nyonso wana baattaquer kaka motu moko wana? Tani atani oyo ozokima kaka na Non, nazokima te. Pourquoi kaka bato wana nyonso baattaquer moto? Soki baattaquer kaka moto wana moko, soki bazo attaquer moto wana moko, soki baza fanatique na ye. Ah, ok, donc ndenge olobaki, so bazo attaquer motu moko, par exemple. Soki baza fan, baza bafani na ye, balingaka mosala asalaka. Soki bavandi na kuzu, baosepela nango, mais soki babimi liboso ya caméra to liboso ya bato, baoloba makambo mosusu. Moto yango eza nani? Bon, na oloba nanga mpe moto yango mpe te, po ekende na polémique te. Tolanda biso na vie du public, bacomprendre. Nde baza na deya, bayebi, bakokoma wana bacommentaire. Oui, bakoma na commentaire, mais nga aza besoin ya baréponse na yo, po tozala vraiment assuré que même tu bakoba mpe Ferre, bakoloba. Mais kasi wana bi problème eza te, toye bakoma ngo kaka na bacommentaire. Akoma wana bacommentaire oyo nde ezali bato nyonso bayebi yo mo mpe nde oza boye oyebi tani yebi ke nde toya boye na ndako no soki oza warrior te, soki père aza warrior te, oza na bawarrior misato na ndako no. Oyebi bana no mibale ya basi na mobali moko, oyebi ke baa bawarrior. Bafulaka te, mais eza simple, bafulaka te bano baperes, bafulaka te. Bafulaka to bafulaka te? Nga natuni, bafulaka te? Tala, eza na mama moko nauti kotala na bainternet ya TikTok, azalaka na mwana, autina mwana bi ah oyo ozotya wana eza ya Fally Ipupa King to ya mwana yebisi, c'est pour Fally. Agandie na kati lai. Akati lai parce que alaki ni gaulois. Na otanga nkombo te mpo ngai makambo bato bakota, napesika mo exemple ya moke. So oluki wana internet, omona. Ah, vraiment, makambo ezokende mabe, makambo ezokende mabe, mais nde oza na po ebino kala minute bagaulois na bawarrior, donc eza vraiment nde. Nalobi nde toza, toza na bachrétien, toza na bamusulman, toza na babouddhiste, toza mona moto aza na ndenge asambelaka Nzambe na lolenge na ye. Biso nyonso tozosambelaka Nzambe moko, mais mona moto aza na lolenge asambelaka Nzambe na ye, eza normal. Sikoyo oyo biso sikoyo nde toyakoyeza Nzambe afanatila Fally. Bon, oza epa Fally, oza aza président na yo. Par rapport ya makambo elobamaka, oyo toyebi elobamaka, Fally aza boye, Fally aza boye, Fally, bon, baeffort nyonso mpe Fally osala, bato bandima ngo te wana wana, vraiment sans parti pris. Ozonga no na baréponse. Te, naozonga te. Makambo toasala, bato bandima te. Bato bazondima te. Bandima te. Yesu kutu apesa bato mapa na mogai, lipa na mbolongo, mai na liziba, bato oma balie mapa, batondi bapanier etikali. Mais pourquoi soki Fally osala makambo moko oyo eza malamu, azomema bato na Poto, azobeta bavisa? Neti nga kutu, biso ata babetanga ata tour na Kimpese te, Kimpese babetanga te, po motu mo boye te, moto amemaka kaka nani te. Braza, moto ya liboso amemanga ezalaka Pompo Miyaki. Pompo Miyaki moto amemanga baviva nani so lola mwana akenda nanga Kisantu. Bavoyage nasala nde oyo orchestre Fally yango wana nde wana kaka oyo omoni wana ekoki. Après epa Fally na yo, epa président Fally na yo, osala na yo, okende Brazzaville na Ngabe. Après Ngabe toye, tozongi, tobeti masamba deba, tozongi mbamo na ke mikili. Après mikili toye ozonga na ke Point Noir, nazongi Braza, tozongi Kini. Donc oyo nyonso etikali wana na keke apart wana bani ya soki konte baallemagne bani. Donc natamboli trop na ta moke. Vraiment. Bon, pourquoi bato nyonso Fally osala déjà makambo oyo emona na miso, bon, congolais bandima ne bato te. Bon, Fally aza mpe parfait te, aza mpe aza na défaut na ye. Yo oza azali président na ye, bon, elingi tosala reproche kutu na caméra, c'est pas bien, batalaka rara. Loba kaka. Osala te, mais lelo oni vraiment oyo omona mposo Fally bebi te, place mpe président asala mabe ate. Te, nga sikoyo nalingaka po azalaka kaka ndenge azalaka. Yo olingaka azalaka ndenge azalaka? Abakisa eloko te, alongola eloko te. Azala ndenge Kaka ndenge aza wana. Explique biso nango baqualité mpe biso toyebi. Kaka ndenge azalaka wana, oyo esalaka bato bafinga ye, omoni position azalelaka wana, neti biso nde tovanda nyonso wana, omoni qualité nyonso kaka nde ye azalelaka. Omoni neti nga ndenge azalaka wana, nga asepelaka nanga. Donc ata kosala eloko moko bomoki esika le place vraiment mabe. Te, soki asalaki ya mabe te, oloba ya mabe, mais ndenge sikoyo azaleli wana, lokola neti nga na omona mabe eza te. Donc azala nde na azala bongo. Azalaka bongo. Achange eloko te. Donc mpona Abakisa accent te, virgule te, point te, ezalaka bongo. Ezalaka ndenge nini mpo azalaka bongo? Eza na ndenge nini? Nga bongo azala na moi ndenge aza, azalaka bien. Azalaka bien ndenge amema bapoto, apesa bavisa. Bato baokende Poto eza bato oyo etangama eke bato oyo bakozwa vie na nsima motu. C'est pas tout le monde. Nzambe nde aza boye, ayebi ke non, tani ya nde aza boye. Ta mosusu ndenge asala émission na Paolo boye, na 2030 Paolo moto akomema ye mikili, to na 2026 to 25 ye moto akokende mikili. Tokovanda lelo ntango ya rien, lokoto eza te, amema bato mikili. Momo ya 2026, nzambe asali na ndenge na ye mo boye, nga na memi yo mikili to 2027. Pardon, kopesa maloba, départ ya Ambassy na F'Victeam, est ce que esala ndenge nini? Atiki trou? Tovoyage. Non, nga na otuna départ ya Ambassy. Ya wana lobi, tovoyage, tobeta musique. Même frère na nga, président Mbasi Bourgeois, papa bato ya bapopito, papa bato ya bapopito, mama Lokato, mbote mama na ngai. Président Mbasi nde aki aosala, mais eza mpo amonaki temps na ye koti. Asengaki permission? Ntango asalaki te, ntango asalaki makambo na ngai, azalaki te. Nayebi mama nga aosala makambo ne ye moko ti bamakambo ne ati alongwa, asani aosala makambo ne ye. Asala orchestre, album, album elo ebimaka ti bazomona. Président Mbasi, nga oyo nayebi kaka ngonga ne ntango ekoki, namoni asali conférence de presse na TV. Papa alobaki nini na ndako? Papa omoni oboti bana, mwana olobi bosavanga. Ayebi oyo oyeba solo na président nga ayebi te. Bango bayeba. Otanga babengai. Bon, banda Ambasi alongwa na tomona te, eza moko nakutani fona tuna. C'est dû à quoi? Pourquoi alongwa? Nga navanda na prise, tovanda na prise, tobetaka kombo Ambasi te, tosola mamba boulot. Donc namona mpe président Mbasi kala, soki mpe tovandi, na ndimi te kaka oyebisanga ke ayebisa ye prise to nde. Esala mpe Fally mpasi te, eloko te, etika mpe trou te. Biso ta omoni, biso nde tozalaka na palais, tozalaka na F'Victeam, nde bobenga F'Victeam. Non, mais ezalaka groupe d'accompagnement de Fally Ipupa. Biso nyonso nde toza na groupe wana, biso tout tokoma famille. Neti mpo na nga nde po ezala bato ya famille na mwa lokwa Ambasi alongwa na palais, asomi ndako na ye moko boye, ake kovanda, ake kovanda. Mais tant tobimaka mpe, faut obima na honneur, il faut honorer baparents. Par exemple, edeti biso basi, soki basente, obimi na fenêtre, obimi na porte, abimi na porte. Eza na mwana mosusu mpe abima na ndako, abimi mpo bagangeli ye, afingeli mpe motu te, kaka mpo bagangeli ye. Ndenge abimi wana, akei, ake asali mpe vie na ye mpe esimbi. Père mpe ayebi esika akenda te. Moko mosusu mpe asuzuki ata ape kaka ba mwana ye wana, ye osali na pala, akoma na bakar, akoma na bapala, akoma na makambo ezalaka nango. Ambasi déjà aya depuis akenda déjà, zonga ayaki déjà courant. Banda akenda naye, banda akenda tomonanaka te. Omonanaka te. Non, nalobi kaka par rapport exemple opesi, olobi yango na parabole yango mpe nazuka ya question na. Donc ba bonne chance na ye kaka. Ba bonne chance na ye. Banzela. Malamu déjà remplace. Remplace na biso tozalaka te ko biso nyonso toa bamusicien yako. Biso tutoa biso tutoa bana tata moko. Vraiment, tokomi presque na suka. En tout cas, ezalaki vraiment plaisir ya koyamba Paolo. Tosisi, nabwaki bato te, ngai nalobi trop. Tokomi vraiment pratiquement na suka. Paolo Sona boye, baquestion ezalaki kaka ya nga, baréponse ezalaki ya ye, azalaki ya ye, aza libre, invité azala libre ya koloba oyo ye azokanisa, oyo ye alingi par rapport à baquestion nga nazopose ye. Donc c'est un peu ça. Bilan na yo ya 2024 personnellement, ya yo moko? Positif. Positif ya groupe? Naye poto deux fois na année moko. Na année moko, ça va, Paolo? Ya positif. Ah, Fally, mais tomona Fally omema bachroniqueuse, bachroniqueur azomema bato ebele ebele, mais baofuta ye monnaie de singe. C'est dire quoi? Pourquoi? Po nini kaka moto aosala malamu, mais pourquoi ekomaka mabe? Surtout na boîte, na kati vraiment ya boîte. Pourquoi so Fally asala eloko moko boye oyo vraiment ke tout omoni, ça va, même papa na biso pecos, mais après ekoma olobama ndenge mosusu? Matania ye. Oui. Omoni, ata olati likaku veste, olati ye mokoto, otie lunette, otie parfum nini, so okomi ne place bovandi boye, soki kaka bitabi eza awa, tika veste esila valeur. Vraiment, donc elobi ebe, mais Fally pas regrettaka. Bon, wana nde nayebi te, nakopesa mbote ta na Eugène, Eugène le jeune millionnaire de Bundes, Mendel, donc David le roi, le roi Sayan de Bundes, Cédric Olenga, garçon capable. Bilan ya groupe eza ndeni? Yo olobi ya yo moko personnellement, bilan no eza? Daniel Kiala Motema, Tanisha. Ndo ino titanisha motema bato ya Daniel Kial. Lela batanya mingi. Te awa ba base na nga Allemagne. Ah ok. Ah. Bilan ya groupe eza nde nini? Ya orchestre ya mobimba 2024. 2024. Eh. Mama, oa super positif. Ya, matani. Nake poto 3 fois, mais naza na plus de 16 concerts. On a plus de 16 concerts na Europe na ba salle mythique. Ok. Bana na bando ke poto na beti concert ya ya salle mwa moke te. Na bandeni ya salle de fête te. Ya salle ah Seigneur Jésus. Salle de fête. Ouais. Est-ce que bato beta ba misa musu baza pe ba longa ba Bien sûr. Mais ba sa pe ba système ba rideau ezali. Bon. Bali pe mo ba système ba. La mutu akoloba mambo nyonso akoloba. Omoni soki na bino nalopesa ba detail émission ekoma molai. Nazala na Paris la Défense Arena, nakota na kati ya Paris la Défense, tobeta le 25, le 24, tosala balance, tosala balance, to répété lokwa avant dernière répétition na kati ya salle. Natelema, natala salle wana, donc naomona salle yango nga mona wa mituna bor oyo ekotonda. So question na mitunaka jour tobeta stade de Martyr. Donc yango na stade de Martyr, stade de Martyr eza monene. Ouais, eza katikati ya stade de Martyr. Ah, ok. Stade de Martyr ya 80 000. 80 000 place eleka, bato mpe bakotaka bazala mpe 80 000 te, eleka débordement mosusu bakotaka. Paris la Défense eza 40 000. 40 000, ok. Sikoyo na vanda, sikoyo ntango toye, tomati sikoyo na scène, babomi minda, natali sikoyo niveau ya torche ezopela. Na batelefone babi barideau mosusu, baplace mosusu. Etali biso te. Est-ce rideau ekopelisa torche ya telefone? Non, rideau ya no esala molili te, omonaka place wana mwa nini, visibilité moins. Basoki barideau batiaka, batiaka barideau kota podium. Moi kota podium baotya mpo ntango batiaka lumière, bajeu de lumière wana nyonso ezalaka mpo elakisa beauté ya non ya lumière wana batiaka kua moi balumière batiaka mpo beauté nango emonana. So eza ke ampoule mwa noir ya vert, faut epela place, faut monaka oyo eza vert, oyo jaune, oyo nini, oyo nini, oyo nini wana pembe na podium, eza mpona lumière. Mais sikoyo eza mpe na bato mosusu bakendaka ke azwi sala, akati ndako, akati parti. Akati parti, atie rideau noir. Akati, azwi parti. Mais nga sikoyo nabeti na concert ya bongo te. Soki nabeti concert ya bongo, bon, bamoto alobaka bon, problème eza te. Matani mambo oyo olobi ya barideau banini, nga na ndimi biso otiaki barideau, bon, mpe bateno babeta batia rideau te, esili na kaka wana. Yo moto otuni nga question, seke nde otuneli nga, eza na bato baoloba te. Donc sikoyo yo kaka kende supa bato wana, loba loba ke Paulo Standard alobi aza nini na mambo oloba te, kosamba osamba te, andimi makambo oyo bino bolobi. Bino bokende bosala mieux ke bango, bolakisa bato ke place oyo bakangaki rideau awa, awa mpe bato bavandaka. Tovandi, totie lumière, tomoni ke bato bavandi awa. Eza simple, eza du. Te, biso tokoexpliquer mutu te. Biso yoka te, matani to biso tovandi oyo, tolobi tobeta misiki, tobeta misiki, tobeta misiki oyo biso nde tokende kobeta. Soki tobeti, olobi nini? Ke baoloba nini? Kasi ti yango ngai nalobi, lokola biso totie barideau, totondisi te, nandimi na ngai ke biso totondisai na biso te, totiaki barideau. Bino bato bayebisi yo wana, bakende kaka na même salle, bazwa kaka salle, baya kolakisa bato sikoyo le contraire ya makambo oyo biso tolakisaki bango. Biso tolaki bango, balakisi bango, omoni oyo, oyo eza ya rideau, oyo sikoyo salle yango oyo mobimba sans rideau. Omoni biso nde bato bavandi ti awa, omoni batorche ya batelefone nde ezopela ti. Donc elakisi ke oyo ya bango kote oyo batiaki rideau, biso totiaki rideau te. Po toza na ntango bando ya kopesa explication te, moto andima biso wana te. Eza na bato mosusu bazoyina bato kaka mpona jalousie. Omoni neti nga nde na boye, nayaka na vie na nga, vie na nga Jado Lupera. Omoni vie wana. Nayebi te soki ba vieux nyonso bakozala lokwa ye. Naza na Jado Lupera, Terminator Petri, Giscard Nduku, Akim Monia, Akim Monia, Tata Leki, Blanchard Kinsala, naza na bango ebele. Moi ba vieux wana, so oza vrai te, ovanda pembeni na bango te. Fally aza vrai. Ba il faut ozala vrai. Fally aza vrai. Ya nalobaki ya nabi azala kaka ndenge azalaka, achange te. Donc ye aza, soki oza ne vrai, ozala no vrai ti suka. Soki otengami kaka ndenge otengameli wana, fizi eleki, ozonga su te. Eloko moko nayi naloba, eza question nazopose yo. Fally Ipupa aza musicien, aza congolais. Lelo soki abeta na Rine, ake obeta na oyo na Côte d'Ivoire, partout ya kobeta, eza kaka mpona honneur ya mboka, c'est le Congo qui gagne. Mais pourquoi Fally, bandeko na ye, toloba bamusicien mosusu, bandimaka baeffort ya Fally te? Mais natunaki yo question moko. Wana ezali nga na répondre. Mais yango oka ozongiseli ngai, nga mpe nalobaki komba motu te. Ntango nabaki no likambo ya baclan, bazobundisa motu kaka moko moko, opesi nga réponse te. Nga nalobaki, oyo esinga nini, bacommentaire bakokoma. Olobaki napesaka te, nabe bakokoma Fally Ipupa te, nayi bakoma na commentaire. Mais réponse no yango, ozopose nga question. Te, nga sisi nanu te, nasisi nanu te. Eloko ezoboma soki eza sikoyo, omoni au milieu du village, no au milieu du village, no eza bien, mais soki eloko eza boye, fo olobaka. Eza teke o loso na madeso, oyesa bato ya kwanga na madeso. Question te. Biso par exemple toza na mpona kosala promotion, par exemple kolakisa baœuvre bandeko na biso nde toyambaka bino tutututu à côté ya presse quoi, toloba. Mais pourquoi Fally moki nasisali na question na ngai te kati na mama Fally Ipupa? Na olobi, nayebi ke olobi, olobi pourquoi Fally Ipupa, baeffort nyonso azosala neti honorable Prince Tuguzu, Bob Diangana, Lebon Lutete, so baye so babi makambo oloba nyonso, bayebi kaosala. Azosala wana, toboya te. Oyo azosala ezomonana, tozomona ndenge bandeko tanda oyo asali ya papa Pecos oyo, ozomona ke tomoni yango. Omoi ozala ndoki mpo mona te, disons ozala aveugle, ata aveugle ayokaka, akoyoka ke papa Pecos moto amemaki ye na Poto mpo azwa basoin, eza Fally Ipupa. C'est ça, wana eza normal. Mais nga soki oloba pourquoi na F Victime, vous avez des journalistes, bachroniqueurs, bato ya presse moko baza kaka po kaka baza wana. Par exemple ngai nde naza boye, naza ni Gaulois, naza ni warrior, naza eloko moko te. Mais non, nakoki mpe kozala, par exemple nakoki mpe kozala na caméra na obimisa face na ngai te. Ozomona parfois bango nyonso baosalaka honneur ya mboka. Nakozala nanga mpe Gaulois, par exemple nakozala nanga mpe warrior, mais na olakisa tendance na ngai te. Mais pourquoi? Mpo oyebi ke nga ntango nakomelaki yo, oyebisaki nga nini? Ocheke nanu là, du moins oyebi esa yango, ocheke yango na kutu. Biso na vie nde toza na biso vraiment nde baloba église au milieu du village. Nga siko nalingaka te. Mpo ya nini? Moto mosusu akoya pose baquestion ezanga motu. Nga siko nalingaka motu te akoya, avandi boye, aotingamela nga na kombo ya jo mo boye. Abanda avandaki na kombo ya jo wana. Émission quand même eza ya ngai, kombo eza autorisé elobama eza ya Fally. Non, so na ya totanga Fally, oui, groupe Fally, comment, comment, mais rien n'empêche que ya biso tobeta Stade de France. Non, nacalcule Stade de France oyo ezoya te, nacalcule jo moko boye azoloba nde makambo na ye, na sentiment na ye, na monoko na ye, cerveau na ye moto ezoréfléchir makambo nyonso azoloba ye mo. Bato ebele balobaka formule 7 esimba te, bakanga bakuta bango na babwati bibi ye bibi. Bato ebele balobaka o formule 7 be mosu akoma, c'est vrai, nalobaki, ocomprendre. Donc mambo nyonso oloba ezotala kaka ye, monoko ya ye, maloba ya ye, cerveau ezoréfléchir ya ye. Soki na TV wana aolakisa na bana ne baoyebake papa to azalaka mayele to aza zoba, eyebana wana. Ok, sika. Te, olotiki na te, so nafingi kombo. Te, ofingi na yo te. Bino kutu balinga Fally, alinga te bofinga, ofingi na yo te, mais Biso oyo osala musique, toyaka kofinga bato te. Wana elakisa éducation pale. Nakoloba eloko moko avant toclôturer, opesa badédicace na bato nyonso baza na biso, bameilleurs vœux po toza na janvier kani, toclôturer année. Mais Eric Bonne année, les bons lutete. Eric Mandala. Te, na pardon, wana wana yebi mambo wana te. Fally ayemba ye. Te, ngai nayebi arrestation na ye. Te, nayebi mambo wana te. Oyebi yango te? Te, nayebi te. Baloba makambo oyebi. Alotomboli na maboko. Nayebi makambo wana te. Oza sur net, omona ndenge ozomona. Natalaka na nga makambo wana te. Nde omoni nga, nga aza nayebi ke Sania comprend ce qu'une poupée Barbie depuis Strasbourg, femme sans péché, mwasi azanga mikuwa, femme aux lèvres rose, leki ya bato aliana chou. Keni nayebi nanga, nayebi te. Informe nga. Ok, nayoki sikoyo, nayoki sikoyo, mais nayebi mambo te. Oza mpe na besoin oyoka même pas. Te, so na bino alandela, nakoma kolandela yango na profondeur soki naza na intérêt na kati te. Bamusiciens baye, mais bato mosusu bazomona ke Kose nalobi nayebi kombo wana te, nakosi. Mais bien sûr, mais makambo oyo sikoyo ngo tuna nga, nayebi yango te. Yoka, yoka, non, yokanga, non, non, nakenda epa boss Mandala te. Non, tomonana te. Non, tosala eloko te sikoyo. Mama, nazoloba makambo nga nayebi sikoyo. Na banda kobeta masolo ya motu oyo naza na maîtrise ya makambo na ye mo teka na koloba bilobalo. Bon, soki okimi question, eza problème te, mais eza en actualité. Likambo te, Nzambe asunga kaka. Soki mambo olobi eza, Nzambe atya loboko, asunga, eleka bien. Navanda na ntanga na nga, navandi nayiba Rachel Lupera, Babenata Lupera, Merci Lupera, nabwaka na nga, nabwaka na nga ta bana vie. Namona oyo mpe bizarre. Te, bizarre te. Ozokima noka question na ngai, ozoboya noka koloba. Ezani oza Nalobaka makambo oyo nayebi. Oyo nayebi te, nalobaka te. Oyebi te. Ne soki tovandi bongi, bando otuna nga vie privée ya président, obetelo ndeni, nayebi yango te. Oyebi yango, oyebi kaka vie professionnelle. Kasi te, nga nde cope na nga na eza na musique. Donc nakolobaka na minute oyo po ezala na Paris, tala kuta aotosigne contrat boye, aotosala boye, là je peux parler po wana eza na vie professionnelle, vie artistique, c'est normal. Mais nake navandi, omoni kutu makosis babengani na ntiki wana kopeke na moko mamalaki. Oyebiki ndako afale elobisi bato ebele. Neti wana mpe nayebi te. Oyebi mpe kaka. Nga mo mpe nao namoni yango te. Soki na oloba nde Bon, na comprendre nga ozokimaka baquestion, eza problème te. Ata soki okimi baquestion, bato baolanda. Eza ndako wana? Ndako afali Ipupa. Ya prise? Oui. Kasi non, nakomi kuna te. Po na otya commentaire nde? Na net omonaki yango te? Komona na internet namoni, mengi oloba teke na kobanda oyebi soki esi okotisa obi. Eloko omonaki yango, vie na yo par rapport ya standing. Félicitation, boss. Lobaka félicitation. Okotanga na makambo ya ndako architecte, architecte aotonga, nazalaki te. Ebimi nga na tomoni wana na net, mais baquestion nango eye na émission osiko na omo comprendre te. Na obanda oloba nini? Nabanda lisolo ya guérite to il faut nabanda lisolo ya porte ya ndako to ya piscine to vous comprendre? Paolo, pas Fally, tu te retrouves à part ba voyage. So na ndako retrouve te, me nayaka kimi te. Okokima mpe moko mosusu, oke mpe bokimi na Te, nga na okima. Nabuyaka atikala. Akima na poto. Akima kokima obi asengaki? Nalinga. Akimaki kokima Paolo? Nalobi bien, akima. Akima, ok, c'est bon. Paolo, lelo mpe akoza mpe batabi naye mpe bapotango to kini mpe balikemba kini mpe kini mpe natikala na Te, so nali nakende nga, so nali nakite orchestre, nasala nini? Na osola na prise na nga. Soki olingi otikala, mais Soki naza na na ye na Oza na ona prise. So nali nakende na oyebisi ma prise, prise namoni ngai lokola ata mosusu nai nakita ah, mais naokoka te na vie ke navandi naoleka boye place moko esinga naoke o prise aza ah nazokoka ata koya opia mbote te. Taka na famille na nga, moto abimisa ata un franc te mpo nga na voyage, mais yo ozwelanga visa, osombela nga billet, kologe nga esika na avanda na Poto, kolia na nga, batransport na nga, kosala yango. Un mot gentil par rapport à Fally Ipupa oyo mbula sika, un mot gentil par rapport ya Fally Ipupa na oyo nyonso azosala mpona yo, na oyo nyonso azosala mpona musique congolais. Kwezi umela no. Aumela. Merci beaucoup. Eza gentil te. Non, non, eza gentil ko oh. Wana opesi ye vite. Ntango bisi moto umela elakisi ke obakisi yo mikolo bakolongola mpe mwa deuxième epa na babambi yango epa Fally. Soki ezalaka par exemple yana nzembo moko Fally ayemba boye ano, ah, Dieu donné, rappele nga na nzembo nini yango Fally alongola ya matanga mozela nzambe na ngai. Ayembela mame Evry. Abalongola mbula moko wana babakisa eza Ya nzembo ezokimi. Eza nzembo moko Fally ayembi boye, eyebi bono nzembo matanga. Eza nzembo matanga. Eza nzembo matanga. Po mama azalaka mpona bana. Balongola mbula moko ezoya yo mpe okondimaki lelo mpe soki ezalaki par exemple po ezalaka te wana eza mama nzambe. Soki mpe ezalaki babibo ndenge olela Fally, ndenge Fally apesa yo bavisa, ndenge Fally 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 lelo oza boye grâce a Fally, okolongola mpe ta mwa 2 ans 3 ans babambi mpe afali. Soki ezalaki nde ozalaki wana. Bon, lokola eza te, moyen topesa réponse nango. Soki ezalaki te. Po tozosupposer. Oui, eza supposition. Na supposition ndenge oyeba vie na ngai. Oh papa. Eza supposition. Bon, ça va. Donc ndenge eza wana lelo, par exemple soki ozalaki Congolais te, ozala ndeti nani na nationalité? Te, nazalaka Congolais. Ozalaka Congolais. Congolais déjà, na change te. Donc nazali na moko oyebi nkolo moto atindanga pembe. Un mot gentil mpona Fally obi awumela. Awumela na babosi. Oyebi oyo totombe Fally aloba elakisaka nini? Oyo totombe wumela mpe wana elakisaka nini? Oyo totombe elakisiki tokende se liboso wana na nga Fally. Bon, eza nde noko na nga. Ozwa place avandi, omoi place prise avanda po moto ayiya place wana eza place. Donc oza na bakake, il faut kutana nango na nzela, avion ezoleka. Donc nde boza na vraiment boza na accès facile ya kutana na Fally, à part na baconcert, barépétition yango mpo kofanda mpe boye ndenge? Nalongwe na kaka na ndako nakeshe akamaka na te nakoluka nini? C'est mon président. Eyaka bokutana kaka na barépétition? Aza président na so abengisi nga chez ye te, na oke koluka nini? Te, ke yo moko oza mona problème mobi te mpo nasola na vie. Te, soki naza na problème nakosola na président. Déjà mpe koma? Mais pourquoi pas? Ezali na circonstance nini? Ezalaki problème nini oyo obiki nakutana na prise tosokola par rapport? Tokuta na makambo nga azala na oyo oyebisi na biso, nalobanga na te. Koloba te te, na bi toloba ke par exemple Nazalaka na baproblème moko boye, nakende na mapa preda te en solution. Asola mpe carré. Bato balobaka Fally mpo bazala maboko makasi, c'est vrai? Te, bango nde bamitema mabe, bakosela batika vana. Merci beaucoup. Tokomi na suka. Ezalaki vraiment Paolo Standard, vraiment bino mo bocomprendre. Papicho Dedas Kolomba, Blanchette Ngasi ya Bobila Dawa ya Janine Ngambe, Papicho de l'élégant ve napesi oyo bambote ebele. Donc Eugène le jeune millionnaire de Bundes, bambote ebele na yo. Chania Compraskin Coupe Barbie Bradok de Sarcelles, Ejimbo le Camin, bambote ebele na bino ko le bon Lutete Gary Wele gi ve nango honorable Prince Tukuzu, Benata Lupera, Merci Lupera Makadi e Makadi koningana te, tozobina esika moko e amakadi avie jado, tobina esika moko. Bambote ebele na Feli Nduku, Gentil Mayasi, nani, Dalton Mukaba, Pasta Mbisi. Donc baza ebele moko ya kosakana te. Nani lisusu? Le bon Lutete, nabwaki déjà le bon Lutete bamuta mbongo ebele. Bob Diangana, Bob Diangana, bambote ebele na yo. Nani lisusu? Baza ebele. Ezea na nkombo motu moko nana motu. Bawarrior, bawarrior nyonso ya ville ya Kinshasa, bawarrior to ya partout na monde, bambote ebele na bino, bambote ebele. Ka po tokata mabanga na nga te, tokati mabanga na ngai. Oswana Cédric Olenga, garçon, garçon capable. Daniel Kiala, motema bato ya Tanisha. Nana lisusu, David, David le roi Sayen de Bundes. Bambote ebele na bino to oyo to abosani, nabosani ata. Papa, po dédicace mutu na bakri na yo, mabanga nde ezalaka. 1500. 1500 wana ekoti na poche nobi eke na bino. Ya ngai. Ya yo. En tout cas. Janaël Lupera, petit na ngai nani, tala bapetit na bakoma okoma bana nga komokima. Vraiment. Petit pa petit Jado, askani akoti Skani, Janaël, Israël Lupera, Janaël na lisusu bakoma bana ekimi nga oyo azwi te, azelaka oyo ezela. Nani te. Napesi su mbote na Chania Kampaskine Pope Bari. Merci beaucoup wana vraiment. Nabosani te, nakobosana te Nathalie Kamenga, NK Nathalie Kamenga, bambote ebele mpa na yo. Nani lisusu? Kerla médaille d'or, Kerla médaille d'or, Kerla Ipupete, alonga médaille d'or, akoma Ipupete. Kerla Ipupete, bambote ebele mpa na yo. Donc flamme olympique depuis Sarcelles, bambote ebele mpa bazwa kombo ebandi oyo ya sikoyo. Ebandi oyo. Merci beaucoup, vraiment tokomi na suka. C'était Paolo. Yali Chanto Kalula ya nanga bokoto depuis Sarcelles, depuis Paris Sarcelles. Merci beaucoup, tokomi. Ze nanga Mara. C'était Paolo. Ze nanga Mara Etiele. Ndenge alobi, baquestion ezalaki yanga, baréponse ezalaki ya ye. Bosala foi. Pourquoi? Babi, yo ozala na besoin yo toso baquestion. Tosolola nde. Tosolola, oui, tosololi vraiment mboka. Tosololi. Tosolola, yo otunanga question, nga mpe na kotuna. Soki baquestion aza mpa na moko faute, ndatambola boye te. Neti question nini yo olinga otunanga vraiment? Kaka yo kaka mita fali na ndima nazaka koma Fali. Te, problème eza nanga te. Problème eza te. Donc onyongi, toloba ye donné pardon, hein, pardon vraiment onyongi. Te, soki na nyongai se défoule, eloba. Te, soki na nyongai na ngai naloba te. Non, bainternaute, bainternaute nyonso bato tozolanda biso na avis du public déjà, mosusu bacommentaire eza wana, otindeli olia komona bakorépondre par rapport ya question wana. Est ce que okotunanga question? Nayambi yo te, plateau eza ya ngai. Eza problème te. Fallait otunanga question. Ezalaka nango mpe tosola. Non, omoni naza boye na Gaulois. Zela. Na Wario. Tania, zela, Tania, mpe nde bozalaka nde na pale wana. Nandimi teke mpe nde aza wana, ndenge azalaka na pale oyo alobaka yango nyonso osala. Non, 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 okoloba mpe boye nabi te oyo te. Bozalaka. Okopropose mpe obi te, bon, okopropose. Puisque ndeni nga nalobi kaka question moke, ekomi baproblème makasi. Non, ekomaka problème te. Nga mpe ntango mpo obosana ya kombo ya Ferre Gola, nga mpe ntango obosani mpe nabosani nanga kombo ya motu te. Ezalaki mpe bien te. Ekimaki moke. Ekimaki. Mais ntango olobi ezongaki. Na Kongo, na mboka bawario na bagola, yo bosana jet, bosana kombo ya Ferre. Mais nga sikoyo nde naza boye, si nini na ngai ya téléchargement, donc 99.99 eza makambo etali ya presse na nga. Oyo wa mosusu etikali, bato tu baokabola. Sikoyo naza plus concentré, nga oyo ya tokos trop ebima nanga banzembo ya danger eza na kati wana. Sa défense wana kaka toya tobuka, toya na oki. Oya na Kinshasa. Toma de stade ya 80 minutes. C'est ça. Merci. Avec Paolo aussi, ça a été vraiment dit de nous au monde. Donc, Paolo, pour me poser une question. Dieudonné kata na o aolingaka se défendre. Nga mama na sina tikaki na ngai, tala sisa. Ngai mutu naza journaliste, ngai nde mutu naza na fil ya conduite, ngai nde mutu nazopose baquestion. Soki opose nga question, pourquoi olingi kaka obimisanga mabe na bato nyonso bazotala biso? Te, obima mabe ndeni? Obima mabe mpo ani? Naza na vie. Wera azobeta le 15. Ouais. Oyebi. Na Grand Arena. Na Grand Arena de wana olobi yango facile, mais Ferre amona amona ya Werrason. Pourquoi yo bosanaki? Oyebi kutu na le 15 na Grand Arena de Nauti oyebisa awa, 99.99 % eza makambo na nga. Pourcentage wana etikalaka moko wana. Ah. Yango nde natikalaka natalaka makambo mosusu ko natalaka oyo ekotelaka nga. Eh. Parce que oyo ekoteli neti oyo otuni nga. Eh. Avant yo ya nazalaki na telefone, nazalaki nao na maboko na otala mambo. Ah, ok. Ti Bill Clinton na ye na répétition. Aja na ye na répétition Ah, natala. il a fait, eh, félicitations. En tout cas, Yo, on a vraiment très bien informé, hein, Oh. que Adjani ayaki, Bill ayaki, Ali Mbonda pa Ali Mbonda pa ayaki, eh, c'est le pe tenamo ba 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 propos te wana nayebi te. Yo yebi te. Eh, wana nde nayebi te. Ya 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 nani ya nini ya c'est le yebi te. Oh, nayebi te. Ah, oyebi ka nde Adja ye, Ali Me Mbonda nazoloba ye. oyo nga namoni, nga loba oyo ngai namoni. Awo pe bazoboya babi bazotelemela pe makambo wana oyebi te. Nga bato babetela nga te, nga loba Ah, oyo nga oh. namoni, naza na confirmation. Okomona kaka yango. Merci beaucoup. Bon. Tokomi na Boss Fils Kapata, Maison Ritz. Fils Kapata na lemba balemba Ah, te. omoni bano bana biso bake te wa mise en jour. Nayebi biso tokendaka kaka batiombo ya moko boye kosama Ah, baréponse wa boss. na ye. Merci beaucoup. Patron Fils Kapata, Fredy Lufungula depuis Paris. Donc wana Hervé, Voilà. bambote ebele quoi. Merci beaucoup vraiment. Wana ezalaki Paolo. Boyoki ndenge alobi. En tout cas, so tobeti mabaku, toyebi eloko esepesi bino te, soit Paolo alobi eloko esepesi bino te, bolimbisa ye. Bolimbisa Toza nga. bato yo tobeti libaku, bawarrior, bagaulois, banini, toza bato bo mafinga, tobo bapolémique nde eza boye. Baremarque, basuggestion na bino, bareproche, yango nde esalaki totambwisa mosala oyo malamu. Tokokana na nyonso te. Donc boyokaki baréponse ya Paolo, baquestion ezalaki yanga, baréponse ezalaki Te, eloko ezobandelisa biso, ekomisa biso molai, baréponse, baquestion na Problème eza te. Boyokaki tobandaki kosolola. Tobandaki Tosolola ta Tania. Naloba nga ata na miso ya caméra. Boloba. Bokochange mpe conception ya émission te. Oyo ovandi oma boye, tozosolola, yo opose nga question, nga mpe na pose yo question, tozosolola. Malgré yo oza chroniqueur, nga naza artiste, mais tokobanda kosolola. Na cadre ya kosolola, connaissance mpe kokola te. Tobeti na makambo mosusu, tobeti na makambo kaka ya musique, totangi na bakombo ya bato te. Soki ezaka te otanga kombo ya motu, eza kombo ta mosusu ya président na nga, neti nga azalaka pa Fally. Tobandi otanga kombo kaka ya président, ya président Fally ti suka. Eza eloko te. Problème eza te. Bongo nde tokosola. Ah, yo olingi baquestion ezala yo mpo kotisanga bakombo ya bato mpo bafinga nga na bamessage. Non, bafinga. Kaka na oyo yaya tosisa te. Merci beaucoup vraiment. Tokomi na suka. Ah, Paolo olati kitoko. Bapapa bajini. Fally, ça Konda va? nazwi ya Merci beaucoup, tokomi na suka vraiment. Dieudonné, merci na nsima caméra, Dieudonné Okita, merci beaucoup. Omoni vraiment, hein, Paolo vraiment amemi nga, amemi nga mpe na memi ye, na memi ye, mais tozongi biso nyonso na raison. Merci beaucoup na Didier Masuki, mobala Mandefa pembe, mama na biso Super Anita lelo. Merci, bambote na bino. En tout cas, babona na biso, bolanda biso ya ma famille, famille Mbongo, famille Wabi, Esther Kalema na Bruxelles, bino nyonso. En tout cas, Clara, Clara Mobondi, vraiment na Paris, boza tellement ebele, ebele, ebele. Napesi bino vraiment babonne année, babonne année na bino. Merci beaucoup, Dieudonné Okita. Merci beaucoup na équipe mobimba ya Avis du public. Bocontinue vraiment kosabonner na chaîne na biso, na chaîne na bino, Avis du public TV. Vraiment ekozala malamu mingi. Barépondre mafinga nde te. En tout cas, soki tobetela mabaku na eloko moko, soki bopaka, en tout cas Bolimbisa biso. Tosengi vraiment bolimbisi. Eza kaka ambiance mpe ya émission, kaka ndenge ekendaka, eza problème te. Mais ava tokabwa vraiment ya suka, oyo eza baquestion te, kopose nga mpe question te, nga mpe napose question te. Yo sikoyo yeba David Leroy Sahel. Sala vraiment mpo bato bayebaki no bayambaki nde Paolo Standard. Naporta motema nanga kokoko, naza kobeta ye Fally, nasundoleli yo motema, oza kobeta ye Fally Dikape jembe yekese ale jemba maye yekese jemba ngo yeke ale jemba maye yekese.